Ya Dadi Dimara. Eh, eh, ya Dadi Dimara. Ya Dadi Dimara obanga abi to filmer te. Baboyi to filmer ya Dadi Dimara ve na nga de Londres. Donc misapi ya talo. Ya Dadi Dimara. Toboyi te afilme eh. Ndenge kaka tosola makambo yango ezalaka ndenge tosola mpo makambo yango ezala bien. Yango biso moko mikili tokamwa yango ya te mpo mosala oyo ekomisaka bato kuna kaka guitare eleki nango avion. Yango ya Dadi, donc ya Dadi asepesi kaka bana apesa ntango, asepesi nde kaka maa Charlotte, donc na papa Ibrahim Nzambe yala na nyonso. Donc toloba mingi te, pesa ntango mosala kaka na biso, mosala bos China Kiaku ya mama Filo, biso mosala kaka ambassadeur Mwaba, biso mosala ya mama Lisi, biso mosala kaka. Donc y a rien à dire, bana pesa ntango à suivre. Donc biso tokontinue toujours pesa bino mosala malamu, pesa bino kaka sentiment, pesa bino elengi, kopesa bino oyo bino bozo bozo hein, bozolinga ke non esala, boyoka yango, esala bino bien. Donc toza wana mpona kopesa bino sentiment, kopesa bino elengi. So bobengisa biso na Paris, tokoya. Nous sommes là pour faire le boulot. Le président Ibrahim Yala fort, président Ibrahim Yala fort, toujours pesa ntango. Donc y a rien à dire, biso boulot. Mama Charlotte, okosepela. Donc mambo ezocontinue nanu, donc esili nanu te. Donc kafu ya Dadi, ya Dadi Dimara, mwana poto. Ay, ya Dadi, ya Dadi, tokos eyokani.